aavbooma wana akofi bato ya am ntano ya vi baolobante yo na mwana yo mpona moko lokola ye tata wanaka wan alingakavi makasi albere mwana yango tomesana koloba bato oyo baza na nzambe te baza bahome animal oza soso ya bandoki soso ya satana ompete trangle commelivel i

ozo comprendre koo moto ainga tongi eza bien u mabe yo oz ooa so opesi motu moto asali dépense na ye ndeko mbongo eza mpasie moto asali dépense na ye eh, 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 ti atongi après le meme letat lobi na yngo kobuka isusu norman fo bato ba ba wana bazanas bazana badocuma wana baaporte bat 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 bato bazbuka lint kosala miracle kotambwisa bakoka Cela ne montre pas seulement que José Nzambi, parce que Jésus-Christ a le bien dans mon candidat dans ma tête. A mais plusieurs viendront, bakolba que biso tout cela qui miracle na combine ailleurs. Tout bien na kibademo na démon. ailleurs. Tout cela qui tout ceux que ça qui bah ouais. Tout temps c'est Je l'ai Je vous ai jamais connu. La personne qui croit en Dieu quand se au nom de Jésus-Christ de Nazareth, il faut que quelque chose puisse se produire. Si tout se tient en toi, le Saint-Esprit. koloba no some pas la por faire qe nga naza na nzambe koleka oyo naza na force koleka oyo no te papa yata kokamoatamboli t wi oui, pour comprendre e oompndeo na nga géremai pour comprendre ke moto na moto aza na mission na ye ya dese autres... de 1 soki edingo alobi i aza proche a satana sefo baproche ya satanna baza ba ange dec bakitaka na ye nde sentir na ye ai niveau eding oconteste ngo t non, non, non. aza proche ya satan te baproche ya satan baza basesenture ba, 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 wana bo bakitaka ne wana nde baproche na ye oyomonaka ndoki moo azwki ndoki mo, 3 mi 4 moi o nga nazalaki eh, garde corp ya satan saan go c'es fa netipare moo alealialobi ye aabotola satan masi no c'es fa satan mm. azaki ange moko na nguya babotole nguya nte batike nango mm.

eza na <mots> motu moko na kati wana o aza oter cedie soki motu as, asaleli satan bambula ebele mene ekomi moma ye yakende bakobisi esengeli yo kende soite pesa etre sher na yo linga makasi bakoponaa bongo <mots> ndenge akufi ah, wana ndeko germi directement akelele de touma lede tuma <papa>. moto na moto nakendango deja tango nakufaka

Voilà, bon week-end mesdames et messieurs, chers amis, téléspectateurs et bienvenue chez nous. Vous nous captez à travers le monde. Nous émettons depuis Kinshasa, la capitale de la RDC, Jérémy Louemba. Les renards du désert est en face de vous. Je suis avec euh, le jeune prophète euh, Enoch Chawanga, a développé Naye. Par rapport à l'actualité, mais aussi sur euh, l'aspect spirituel. L'homme de Dieu. Bonjour. Bonjour mon frère Jérémy. Merci beaucoup. Je crois que Bah suis Bah Missant deroute Bonne santé, bonne famille. Santé vraiment ça va en Angola dans un mais la famille peut qui bah, de prière. Bah, de prier, vous bouger, vous santé, mais comme Mon je suis obligé à cause de tout va. Très bientôt, priez papa. un pour le début émission. Lola. oyo akela likoo na nse oyo abimela ngai na 2016 oyo abisakangai ete bisika nyonso nakozala koyeba kozana ngai seno na ndimi ete ozana ngai na esika oyo sena parcqe olobakio ozalana nga partou yango ozalananga partout nzambe eli na bala nzambe ya kimbango nzambe oyo akela nyonso to manifestetoana kati misioo dubt af yesu cis de nazaet

basalela nzambe epuis batika bamiracle ebele alors actuellement nono demandon pourkui bamiracle oyo akala ezali na kala omona pena convention boye bakoka baye batiki babeki aveglamoni ya solo ba balobi bagenre bamiracle wana ezali su kose reproduire na église de reveill te Et local Mais sauf que miracle là, il le N'est-ce pas que la télévision a maman, qui a témoigné, qui a Belgique, en na Belgique, n'est-ce pas ça? Eh, miracle est le Tout ça, miracle. Mais une bah croisade, genre, bah campagne, tout ça, ça demande les moyens. L'évangile est gratuit, tel que moi, anglais, évangile gratuit. je prie pour les gens gratuitement. Si gratuit. pour les une condition, pour un pour pour j'ai pris gratuitement, j'ai donné l'évangile gratuit. Mais l'évangélisation, la bah, croisade, le bah, stade de Wana, la campagne, ça demande l'argent. Ça demande l'argent. C'est pourquoi, aux hommes, on a dit que ce qui est un peu limité. Mais sauf que la main de Dieu agit jusqu'à aujourd'hui. Nous avons à

limpidicité limpidicité aditere je ne touche pas au femme owi je ne touche pas aux femme obangaka i nabangaa parce que nakoma mosala nzambe ya léger de 1 nazalaka na nga na nos 3é jeune sikoyo nakoma esusu lokola papier esili

nodevons dur seqi onor le seeur mm. vraiment ealfaoloba koevite makiona miracle te okumisango miracle outinaa ndako nayo oyembala moko nekti émission okosa batu nac osekisa mowei mokok le mesonge seke mwa nalingaka te nalingaka lokuta te am pas lese mieux fois tu bats tu bengam ben ali bon mon bat katanga kingo la vérité qui n'a pas parce que si tu bâtis ta vie dans ma songe, la vérité qu'on détruit encore très bien alors lorsque denis lesie dit que azali très puissant spirituellement vous les rappe il est temps que mon copain le prophète arrive moni on comment parce que la tourne denis lesie comment tu peux dire ça non parce que catholique bengam bazar le roi barritz bazar la balboa respectable leur croire leur chapeller tout ça même hier denis lesie l'obit aza moto oyo alamusa bawe bato balobama papa yewa na kishasa ata baba moko atikali koloba te i merci beaucoup ndeko jérémi mpo na kestion wana eloko aliboso nakoyeba ko repondre suresioae liambo dei alobi kosala miracle kotambwisa bakoka cela ne montre pas selemen que oza ya nzambe mm. parceque jésus christ alobeo na mokanda y matier abi pluie d

ye don zabeache na kati kaka ya parlalang mosusu aza na don ya guerison mosusu aza na don ya miracle mos <coughs> aza na don ya boesadi sase omplee yango yoomoni problèm batoingi yabatoapote basfa pouqi akepai ya motu oy aza nade ya parlalan akopesa likambo nayo akobna onela ooybataakosofrir yo mpo akosoufrir na bapriere nabaene na basacrifikosoufrir okozwa solution te

Mais comme il y a des miracles, c'est-à-dire pour comprendre que les gens ont des Il y a des dons, peut-être il y a des parole ou peut-être dont il y a eu, il y a dons, ça, ça c'est complète. Vraiment, c'est ce qui est là. Voilà, merci beaucoup, ça c'est bien expliqué. Euh, Prophète Enoch Shawanga, espérons que les chrétiens ont des dons. Alors, en dépit de ça, tu as dans la réalité, Moko. Un jeune congolais que je connais très bien, Djesi Edi Ngouya Tiki Biso, personne, c'est le fils aîné, champion Edi mutona Nangenge. Vous le savez très bien, Edi est très malade, il a commis une faible, faiblesse, a autant pour la souffrir. Alors c'est un appel, il s'ouvre, Baba Ousanda, Koudaie, ils ont tourné et tout. Si Bitema tombe, moi, est Kufi. Alors, Bobby, Edi Ngouza, Moutou, qui si, Azam, Moutou, Mokili, Yemoga,

aa l tu ne leveras pas ton enfant a moloc ki e moloc aza demon oyo azwaka basacrifici ya bana molok 1821 na mond spirituel ezaka ndege nini thes 1 soki edinga alobi kazaki aza proche ya satan se fax baproche ya satana baza satan, ba an ange decoyo bakitaka naye nde sentir na ye mais niveau edingo oconteste ngo te non, non, non. aza proche ya satan te baproche ya satan baza asentir ba, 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 ba wana bo bakitaka ne wana nde baproche na ye oyomonaka ndoki moko azwki ndoki 3 mi 4 moi o nga nazalaki eh, gar de corp ya satan satano ces netipere mo alekaipali alobi ye abotola satan mwasices Mm. azalaki ange moko na nguya babɔtole nguya nete batike nango cetdire mm. eh, amonaka yango omoni bafranca baloba etelemiron desoreille okobeta lisolo boye bademo mpe barecupere ogo bapesi information nazongi loko na nde koloba ad pirituel ya ndemoonappele olo yango bozana bokozana motu bo, moko na kate famiazitssazana misa mabe omonaka bana bazokende mwana komi angasauniversité uf alongwe baliei o mwana bboye bana bazde bazokende bazosakrifie bana na moloke ezalna motu moko na kati wana oyo aza oter cedie soki mutu as, asaleli satan bambula ebele mena komi moma ye akende bakobisi esengeli yo kende soat pesa etre sher na yo linga makasi bakopona mwana na ye sot mwasi na ye

Oui. C'est à dire à sacrifier moi dans le pour à vivre, pour nayé bambuler mata. La le de ini, est normal. Oh, À normal. C'est ça les œuvres les diable, les œuvres il Satan. À sur la droite qui botte à la gauche à bongisi pour à Yango na mm -hmm. Jésus-Christ est béni. Anne, tout, botate, tcholaye, ba bazaka, ba anne, anne, an malgretout ande kobota te bande kocola ye na ntango wana bameise bazalaka bamara bazalaka mais ane akendaka koluka kisi te ayaka ndleazsabeaoszaso mafame azalaki téril ozabedeoerm nabali mwasi nde bakizabalaa

ayebi ye moko moutuobloke mabota na yo kosimbakisi te koluka nganga te nzambe oyo tosaelaka yesus christ azali akopesa solution cutucroi amen na soki nano wana merci beaucoup le jeune prophète enoc shawanga cest clairement bien di alors sikoyo mopaganoy akufi ndek oyo akufi peut etre azali na moto bakisi to eleve ya gra maître bato abongo sikoyo sort na bango ezalani papa bato bon, a bongo ndenge akufi wana ndeko gérmi directement akeli lade tumt de m ah, moo na oo nakendango na <laughs> na de an naaaaendango la de tm na 2017 f zame na bato ande opesa baprohecie bamessae proète tooooana zezaki em f nalala boye omoni moto alali akei ya slo

Il peut être fort. à cause de la faiblesse. Parce qu'à Mais attention, faiblesse n'est pas à cause de la moutambe. Vous comprenez que je suis mis Puis somme 105 comme ça. Entre 105 et verset 15 comme ça. Ne touchez pas mais ouais. Et dites moi si comment ça, vous avez besoin de vous. Je Si Ça peut être vrai ou faux. Mais les hommes de Dieu restent les hommes de Dieu. Mm -hmm. oui. ilfaut mosoki olingi vi na yo be bandeko jéremi conseil mm. gratuit mm. omoni kaka basala nzambe lya des vrais et défaut surtout si bavrai baza motambo osimbi ye boye lobi nango vie echangé mm. eh, vie echangé très bien voilà je vais saluer quand même euh, mes, mes prots, mes, je dirais mes partenaires hein? depuis moushinglaba mimi ndume -mi. Mimi yabandou, mais en tout cas, nous vous saluons très respectueusement depuis Moshingla, bah, Mimi mais vraiment des gros bisous, on est ensemble pour de vrai. Je pense également à Nadine Maïfouil à Bruxelles, Yalu Zomba de Madrid, les célèbres Dien à Washington. Les célèbres Dien à Washington. ebossechicha chimbu na turquie mama sarali nawembi na étatsunis mama fifi longo na londres et pourquipas asema mayasi femme légitime ya ganci mayasi for à italia doi ya molumba napesi o mbote mo frère alor en continue avec euh, le jeunes prophète eo hawanga alors papa c'es vrai ozapatriote cette allure oyo bazodémolire bandaku babare baboîte de nuit bakuzu vl de kinshsa yo mpe tan ke jeune osepeli oubien ya quandme un avis aémettre ndenge ngobila telemi azokwisa babolding bato oyo tout basomba likolo baterracé basomba na place publiq letat aye na opération coup de point bazolalisa so, nyons stka parterre babare ekei bahotel ekei sf hotel, hotel moko nalingola na, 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 bange abango peple egangi te ezalaka 0 tikela biso yango batikiango n batikiango na mke bakuzu mingi ekei adokoloba nni t mosala nzab eloko aliboso na koloba uice kongolai ind aza na problème nazo riiuikonglai te m nazlobapoi de na ngai bato wana avant batonga tosalakan enne desine des tozo refhir totangi baklase tozo rehir bato anaavabatona baz

mais wi ortertozali na mokanda na bisoauorisatiode batir yangoyo letat yenda pe biso totongi mpe adae baservice cadastre bango basalaki totongawa mi oces normal dans u pays organise yango wana yango wana arcedaale mmh. adas omea azalaki esika wana yenda acie milongo nde bakotonga o oui ou peautorisation debatir avant bapese yango bayaka slemilie batale après 1 mois ntango baendaa kotonga bayesu kotala sokozo respecte batale tou wana ezalaka pross ceqe bato nyonso oke tout le monde oy baconstrit bavioler posi wana létat kongolai yende azana problème norman ifala bato wana baporter létat kongolai plaint mpona eloko baezaductiont

rebnoe ateki nga nasombi natongi oyobuoene rcieuprs bandeko bakuta na biso oyo bamesana koyoka yo mama claudin louee honorable napesimbotepie depuis kinshsa bato baza ebele baotala biso bat oyo baza na badifficulté financière bat oyo mikakatano ezosila te Il y a des gens qui vivent dans des conditions d'instabilité. C'est ce qu'il a Merci beaucoup ndekonanga Konanga et Jérémy Lembre. Mm. Un jour, Jésus-Christ n'a dit à son il jésus a dit Jésus-Christ a mm. dit Pierre, Pierre, quand tu dormais, le diable te réclamait. Mais j'ai intercité pour toi. Pierre, tu dois vivre Jésus-Christ, un apôtre.

eza a ndenge nini yo oza na poto molota ndto oza na kongo salas molotakoolati olonand na saamoo oalamolotaaoza kaa na musala wana oboyaana mbali moko sate mwasi moo moloaabozan kaka ojr bandote olotaka a ninioza nang oza na tilete bandlaandl bambwa bazlandayo banya bazlandayo Ba soda bakangiyo, ba tielo barrière, ba ndoto wana sa preuve bien-aimé. Ba ndoto ze belo lotaka yo mokoza témoin ba ndoto ta yo. Sa preuve bien-aimé que tu es réclamé. O lali yo l'amour qui me conbondira au cela qui mouvement na boto. Sa preuve que tu es réclamé. Il y a des gens qui te réclament et qu'on engage je vous assure. Je t'ai comme toi, mais par la grâce du Seigneur, Jésus m'a révélé des choses pour ta pour n'acquérir la délivrance. C'est pour cela, que vous devrez avoir la délivrance.

Mon Dieu va se manifester dans ta vie. Mais si retrouvé, je vais t'aider. L'évangile, j'ai reçu, Matthieu 10, verset 7, je l'ai reçu gratuitement. Et je le transmets gratuitement. Mais comme moi, je ne touche pas aux femmes. Comme moi, je marche à la crainte de Dieu. Comme moi, je marche dans la vérité. J'ai l'onction de dire la puissance de Dieu. les gens qui témoignent, toi tu vas témoigner. Mon numéro, ils allaient plus de 143.

kmbo nayo elonga nanga kombo nayo elonga nanga ombo nayoombo nayo elon ombo nayo elonombo nayo elon yesu aleluya kombo nayo elonga nanga kombo na yo elonga yeah. kombo na yo elonga yualleluya kombo na yo makasi nanga kombo nayo makasi nanga oh, kombo nayo kombo na yo makasi kombo na yo makasi kombonayo makasir yesu o oh, aleluya kombo nayo makasira masekorobosa teremakia masetorobosa misedemoyoana marabosakayakaria bose broyanikerebekeria mosa terebaturumekere so toroboyana bababa Mene ko taraba sebo, beau chiteré bébé que riabo Seigneur Jésus. Na semble le pona bana yo nsambe. Wazobela abikona te Jésus. Wazana problème luka mikanda luka libala, aluka soki nini kolo Yesu, yo ye biye koleke la manifeste toi. La Bible médion lui prophétie chapitre 5 verset 1 La main de Dieu n'est pas courte pour sauver. Jésus voit tes enfants Manifeste au Seigneur, vois tes enfants, donne-leur la solution, Seigneur au nom de Jésus Père des gloires au nom de Jésus-Christ. Nguyana bonzambe sera katavia moi no moko na moko. O ayé o ayo est miso début jusqu'à la faire. O andimi koyo kayo. O andima kamona lobi, amona loboko na kombo na Yesu. Soko botaka tema bote fungwa ma. Na kombo na Yesu. Soko za kit na met hopital. Nde ka kozula ndangaï. Bika na kombo na Yesu. Soko zaki obala oui. katé. Ma oluta ba no ne déclare déclarer délivrance na katavia no sikoyo. Na kombo na Jésus-Christ au nom de Jésus-Christ, n'arrête. Sûrement si je suis un homme de Dieu qui dit confirmer ça. Na kombone Christo. Amen. Merci beaucoup Bandeko, numéro nangezawana, Bengangai, nakoyamba yo. le bienvenue ou la bienvenue. Merci beaucoup. Voilà, merci pour la prière euh, le jeune prophète Enoch Shawanga. Merci à tous les bien-aimés. Pasteur Olivier Tabala depuis London City, Bishop Dinangama, Mama Nabiso Maginga, na Caroline du Nord, Pasteur Doris Landu, Maurice ministre nakati Allemagne. Mes Ndoumé, me, na mouchinglaba soyez Merci à le célèbre Dian Zun de Washington, bande nigioche vos arna bissos, biso de un bon tonton à Paris. On vous salue, on vous aime beaucoup. Bon week-end chez vous.